betela te kokima pe bikimela te mutu azali koloba na biso boye ezali mutu ya memela na yo sango wana yo tokanga batu bandoki na vie na yo alors na yebite soko bongoma ou bongoma ti parce que mutu a bongoma il faut mona Yesu kati na bomo na yo po bomo na yo nde simba mi na Yesu parce que batongo pe yo mona bandoki pe o tolo bandenge ni osambela ka pete pona ba obikisa ka no pe bango te parce que yo moka mutu mona ka bango peut-être yo nde kati na yo ndo zande ngwana ba turo to na Gemidor TV pona koloba vérité pona ko bimisa o nyoso tout et bongoma to na la chaude fond toujours préciser bien la chaude fond il y a beaucoup de choses où il y a ma paix alors pasteur a autour la vérité parce que ba kimaki na première tour miso ba kendaki na deuxième tour donc yangwana ko mener biso na désordre oza ya makasi pasteur ba vérité na désordre makasi ba famille et panzani ba couple belé et panzani bo détruire ba vie ya bana parce que aussi la connaissance na mo ba ko limbisa Yesu pe alobaki alobi ke bozo tambola partout pona ko luka batu po basambela ngai basambela nzambe na bino basambela nzambe mais tant bozo zo bato bozo komisa bango bato satana pili ke bino parce que je me dis et ça li kambu ya vérité bandeko bolo landa biso bozo mona to na passer Willy Kiala lelo ye alingi na ye aloba vérité alingi ne problème te alingi ke lelo vi na ye eza na kimia ala la kate pongi na butu e koma moi e koma butu yango alingi na ye problème on a te yango azo beta mbela et pas bandeko ba kendaki na premier tour na deuxième tour alors yo penza eloko nino ko ebisa bango ya makasi parce que baza na l'église bazo kamba pe bandeko donc yebisa bango pe na ba comprendre que bato na bazo kendaka donc bazo kende bikende que ça très dangereux na ba Yesu abalaki alingaki ke ndenge ye moko abota ki Pierre ndenge ye moko abota ki Bantoma ye moko akolisa bango mais ça na bato mususu bakimaki na ba premier tour bakimaki na ba deuxième tour nzoka bazali kotalisa biso na troisième tour avant yebala alobana bango bakende alobaki na boza la précédé Esaïe 52 verset 12 alobi boza la précédé bokima lisusu te qu'il fallait que zonga lisusu pour un témoignage où ezaki ya pasteur Willy Kiala parce que après ça qui témoignage mais ezalaki vraiment tant ezalaki mingité bandeko alors yango to ninaki to zonga lisusu lelo comme ça ameka ko expliquer bino makamunyo surtout bien parce que bokomelaki biso botunaki mais témoignage ezalaki vraiment mais lelo yango to zongi epanaye ameka ko solo la napiso ko pesa biso lisusu o ezali vraiment témoignage à 100%. Na yango to ko kende vraiment tozane déjà na plateau bomoni plateau ndenge ezali ndenge to expliquer ki bino la dernière fois to bandi musala ya ko déplacer. Toza lisusu esika moko te ke to vandika na studio. Misala mususu bandoleka na studio, misala mususu ezali banda. Na yango to ko loba pe na bandeko. Omoni mutu na mutu azana likanisi na ye. Mutu na mutu azana inspiration o nzamba chaka. Bonjour pasteur. Bonjour. Boni pasteur. Kola zapi. Mikolo ndenge nini musala nzambe. Tena maana nzambe. Ezoke nango bien. Kola zosu. Amen. En tout cas, au moni to salaki émission pasteur. Na émission to salaki ezalaki vraiment émission na nekotite na nan to changa ndite mais batu déjà ndenge na chaki thème wana batu en tout cas baza komi tumisa mingi bazo tuna mingi babi mais pasteur alobaki a prometaki biso vraiment o ezali témoignage na ndengo lobaki pena ndenge musala nzambe bandaki awa na parcours na yo yango bandeko peta bazali na posa soki koki ko simplifier moi muke parcours na yo nanu ti okoma lelo na esika oyo soko koko yebisa bana nzambe po baolanda biso na kati ya Gemidor TV bakoka koyeba yango vraiment parce que esala malamu te na pesi merci ndenge na introduction na nga ndenge ezalaki na pesaki 1 Jean chapitre 5 verset 11 à 12 oui kuna bazotalisa biso ete toyoka témoignage nalobaki ete nga naza na témoignage na ngai yo oza na témoignage na yo ezala bandeko bazotala biso moko na moko na bango aza na témoignage na ye voilà mais témoignage ya malamu ezali to témoignage ya solo ezali témoignage oyo ya nzambe amen po oyo ya biso
tant que ko bakisa tant que ko longola mais oya biso peza donc eza nango penza n'importance mingi te mais oyo eza na importance ya makasi eza penda oyo eza ya nzambe ya lobi ete apesi biso bomoi na seko omoni apesi biso bomoi na seko mais bomoi na seko yango eza na Europe te eza na Afrique te eza na bozwi ya mokili oyo te mais eza epai na Yesu alors ntango nga nayebaki yango nano te yo moko ndenge oyo oyokaki kaka ke totambolaki na désordre Nzambe ya mawa azalaki kobatela biso donc c'est ça donc ndenge nayebisaki oke nabotama na RDC na déplaçaki Angola après Nzambe asalaki nga faveur na yaki na kati na Europe na kati na Europe wana ata baparent bazalaki kosambela me nga na bone nanga kosambela te ozomona donc ezalaki ka likolo papa pa eta mosu amna na biso na église mais tozalaki na biso mpena bachrétien te omoni après tozalaki komona mpe ezalaki na bato mosusu bamonaki koyamba Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na bomoi na bango mais Nzambe ayoka mawa mpo bamosusu tozalaki komona bafruit bamosusu mpe tomonaki komona biso mpe bafruit te donc yango esalaki na ndenge bando komona bafruit te pa bato mosusu yango esalaki te vraiment yo osintégrer na ndenge papa bando komema bino okoma mpena kosambela mais wana koki koloba te mpo eloko na bolobaka ke nabotama na na Kimbantseke na maviokele ndenge nayebisaki yo ke epai na biso église ezalaki église ya Pentecôte ozomona mais ngai mpenza profondeur mpenza donc esimbaki te namonaki kokende ntango mosusu bazokambola babisiki te nazozala wana omona mpe ozokoyoka mais bamateya kutu oyo nayoka na bata wana mpe kuna bomba na ngai ata moko te mais nayebi kaka ke nazalaki na mwa groupe na ngai moko mpe ya moke na mondeki kobeta bango mpe bambunda oyo ngai nayebi yango wana mais voilà ntango naye kokóma na kati na mikili mpe donc na mondeki kosambela te mais ndenge papa na ngai ayebisaki ngai avant tokabwana na ye na 84 ntango nazolongwa RDC ayebisaki ngai kalobi likambo nyonso oyo okozanga yango kutu na 84 te ezalaki na premier voyage na ngai na Angola na banzelaki ba 82 ozomona abi likambo nyonso oyo okozanga yango soki oza na badifficulté obelela Yesu donc nakomaka kaka kobondela soki naza na badifficulté soki naza na badifficulté te namonaki kobondela te donc ce tolandi bien na ndenge olobi wana soki oza na badifficulté obandaki kobondela donc tokolobake na bandeko oyo bazolanda biso donc omona liloba oyo papa alobaki kati na yo ke ntango oza na problème il faut bondela donc Yesu wana azalaki déjà kati na yo mais yo moko mpe peut-être miyebaki te mais nayebi te mpo bible elobi na ngai ke oyo aza na Yesu aza na vie mais ndimi te ke Yesu azalaki kati na ngai mpo nakonfesaki ete namonaki koyemba kaka biyembela ozomona namonaki kokima kaka bikimela ozomona donc yango wana après ntango na ye na kati na avant kutu nakóma na Europe kutu a partir ya Angola nanu kutu badevie nga na pete epai na bato babandaki kosambela banzambe moko ya donc badeviaki ngai ndenge oyokaka o basaint o banani tokotaki ntina molongo wana ozomona tokondaki kosambela banzambe asolo te po bible elobi na biso ke porte ezali Yesu nzela ezali Yesu escalier eza Yesu mais biso sikoyo donc bamemaki biso na lolenge moko bono bayebisa Sainte Rita asengelanga epai ya Yesu yebisa senani sengelanga epai ya Yesu donc tobonaki kosambela bato bakufa na bango ke basengelanga epai ya Jésus Marie sengelanga epai ya Yesu donc ezalaki ndenge wana donc soki tolobi bien pasteur koloba na biso parce que tozoloba boye parce que bandeko mpenza balandaka biso mingi balandaka biso bien to faire comprendre bango bien donc soki yo lobi boye ke ndenge ezalaki obandaki koleka nanu epai Yesu mbala moko te koleka na nzela moko boye donc ndenge olobi ke badeviaki bino mais kodevie wana sikoyo badeviaki bino bamemaki bino na bakisi ou bien ezalaki nini mpo tokolinga to comprendre esika na bien mpona jemde ortivine baolanda biso wana mpe kobosana te ata ntango tozali bagene ata bandaka bandanga mpe bamema biso nga moko mpe kuta ntango nakoma nazalaki jeune na ba 17 ans ba 18 ans lokola bamemaki ngai mpe epai ya nga mpe nakoma komema mpe epai ya bato epai banganga omoi tomonaki kosala yango après na nsima na yango mpe donc baye kodevie biso lisusu na pete na bato bazalaki na connaissance plus que biso
Donc Batouana basaki na connaissance ya mabe, c'est totalement bien. Ah oui, basé na connaissance ya mabe pour ce que na comprendre. Bon Bible za kotali sanga na yo na Esaïe balobi ciel écouter ozomona et toi terre attends l'oreille ozoyoka likolo yoka pe on a be fongola matoyi. Omoni Bible bi ke Nzamba lobi na boti bana pe na kolisi bango pe bana ngo basali batomboke lingana. Omoni ezali kotalisa ke donc Nzamba za kolela. Nzamba za kolela. Alobi so yeba ki on te metango na Nzamba sala inga faveur na komo komona makamba boye. Na komo komona ndake non c'est important pour yeba kozonga pa ina Nzambe. Mais si na kokende parce que médias attend tout simplifier makambo que comment on appelle que au dévier qui va dévier qui yo mais ndenge ni sala ki siko ke yo moko kati na yo ozonga lisusu na nzela. Alors voilà siko yo donc tamu na yaki siko na Suisse siko na bana ko sambela te après na simana yango ndenge bon na kutama na Zurich ezalaki na écoute l'église des alaki na noté les africains église africaine ezalaki na noté donc l'église kuto mna o fasango na ngote omoni tant to comme na Zurich alors na Zurich sikoyo na kota ki sikoyo sous na profondeur ya ko e ko makambo ya bilamba ya musique ya mokili donc Zurich to comme na zalaki pe moko ya bateau to bane ko na bane ko la pe Zurich parce que mon azalaki ngai moko te mais to zalaki belé mais na kati na bateau na ngai pe na zalaki na kati oh to bane ko wele la Zurich ceux qui batu ba comprendre bien ce que le but ko wele la Zurich parce que zamboka batamindele batu ba ko comprendre te ko wela ngona ndenge ni ah mais to zalaki ko wele la ngona lolenge na cadre que no ngai nde na mboko yo ozomona tango muso azolina bimisa mutu azolata ba yoshi azolata ba jani persa biso to bana okima na nino na banzelango et comment dire que batu aba maison na ba koma pe ko benga pe biso so bilamba ba collection asike bazo benga biso donc na kolanda bien ko expliquer bandeko bien donc passer qui a la tanga koma ki awa na Suisse azalaki na Zurich donc au kota ki na yo vraiment o ezali ke ndenge to lobaka na lingala pena ba na bulu yeke au koti na loyenge donc koti na makamba bilamba kolata makamba bele donc kolata wana bane kolata siko mbongo bane ko zwandeni ko sala ou bezali ndeni na ba façon nyonso to na ba façon nyonso yo yebi donc tango dijo zingo kota mu makambo mutu na makambo wana donc yeba na ba façon nyonso na nzela ba donc na nzela nyonso pasteur autolo va bien na nzela nyonso bande ko zwa mbongo donc ezali ba nzela malamu tozo reconnaître yango lelo ezaki na nzela malamu te non na nzela malamu te donc ba nzela na tubo na otambola ezaki ba nzela ya mabe vraiment ezali ke poka ka yo ba mona yo ndenge lobi bande wela Zurich voilà d'accord mais siko après elekaki ndenge ni popiso to linga pena to comprendre voilà donc après na simana yango donc tango baye ko yemba biso na banzemo moko boya mokili après comment yeke docteur kene na Afrique to kene ko se présenter ke biso yo ba yemba ki omoni et sika wana siko ke Nzamba sala nga faveur sikoyo donc na yeko kuta na Yesu na okuta siko na Yesu siko tango na voyage nango na sala ki ya ba 94 ba 94 tango na komi na RTC na komi la ki na limité sika wana nde Nzamba sala nga faveur ayo kila nga mawa quand on a décidé l'église on a demandé qu'on kende église évangélique tant bazo tabasera banzembo ba onzoto ngala la kisanga nzambe ozomona tant bazo yemba banzembo banini ngala za na église na zo kolela po ba biloko ba ngala latisi nzoto yoshi banini yango na mne kolata omoni Keta mo koma na point ko na linga ya ba Yesu pa na tombo le boko pa na l'église so ba ton téléphone na ngai. Mais siko tamu yo koma kina Kinshasa ti aime mon église parce que zala kina bozui o tozolo ba penza oyo kenda kina ngo kena ba voiture o kena bilamba o kena makambe bele po ndenge ba yemba ki bino ba mona bino ke po mila ki sapenda ke no biso ba ba yemba ki biso ye mais eloko nini o le ka ki ti aime mon l'église parce que o loba ke eloko moko na evangeli na tama pasi papa yebisa ki yo o bondela kanzambo donc okutana ki na contre-temps o tinde ki on église ou bien zaika ndengwana. Ah mais donc au monde na biso na église na et pas na biso église ezalaki donc so OK Afrique na semence on azalaki nango déjà donc soki muta yebisi église na mna ko budete. Ah d'accord. Ozomona et sika na mna ko fanda pe ba petit quartier ba ibayi ke no via za quand même na motema moko malamu o vio soki na approcher ne to mna ko sola kaka na ba dimanche on va te proposer na pe église donc na bino no petit okende na mna ko kende église. Sans le savoir, père pas mener au samedi na nino na gigoma. Donc parce que là na yebiso déjà parti à bana mike donc toza bana donc bana oyo papa kelani ayebi po papa na biso aza mondimi ya liboso ya pasteur kelani
Ah, d'accord. Donc tout ça bano donc bano passer que là na mema na maboko. Zomona to za bano to botami penza na makambo nzambe mais attaque bunzambe kati na biso ezalaki penza te. D'accord. Donc bobotami penza kati na bunzambe ata bunzambe alaki te yango ne salaki ke tamu yo komi malgré tout na onyo soto zaki nango kendaki bon mona bino ke biso yo to yembaki mais pensez toujours ezaki kati na que il faut okende église yango. Après wana siko elekaki ndenge nini? Oui, tant on a mené aucune église na biso te nazo ka appel nazo ka te appel kutu te tant bazo te nazo sentir concerné so ba lui que nana alinga yamba yesu na na otombola musala ba mené ko bondela pona ngai omoni après na sima na yango lokola na mené ko zela pe mituke bima pona ke lekuta na bato ba yembaki ngai donc na mené ko zela mituka pe mibimela kité. Donc, ça dit que un jour, on peut retrouver dans la chambre, donc un jour, on a presque à Rosong et Kokaki, na zosu ko kanisanga ya Nzambe. Donc, Satan a beau tenir la ville au son dernier. Na yo qui penza mongongo et psina que non fona zonga na nzela. Na yeko comprendre que ça mongongo na Nzambe, alors na luki petit moko to mona ko tamula na ye na limité wana après meminge pa ya pasteur na bango. On a pasteur si on a que na ebisi pe pasteur pa ebisi nga donc aye pe na ndaku après apesi na conseil abondeli pona ngai alors wana siko on a yaki siko na ziriki siko na zongaki bisika na siko ke na kamata ki ba cassette ba nini na kamata na kine ko bwa kango na poubelle ozomona après na bilamba musu na zali nango ba koma ba kombo ta musu yoshi amba moto ba nini na bengi ba master musu na bino soko lingi yo donc to kopere na oyo ba musu pa na bengi ba vie no te na lingi suma maolata na te do yo zwa oyo yo zwa ona kabuli bango. Donc à partir de là on attend au qui chasse aux zongi place pena décision qui kati ya motema na yo que non il faut zonga pena na makolo nzamba. Voilà yango oya liboso premier voyage pesa ki mobulu na ndimi yesu ta na zongi na koyi na ngasusu mais wana pesa ki dernier ngonga pina oya 94 wana tango na kende ki penza donc et sala ki ndaki do ta na zongi na kamati biloko nyonso surtout na viser donc mususu na kabuli mususu ndenge zaleka ke na bengi bandeko na kabuli bango après na episode que no aparta le longa na komna ko sambela ozomona après à partir ya wana siko na comment ko persévérer na kotanga bible pe ko bondela alors batu bakomi ko mona na ke non si bango na changer na komi ko kende ko témoigner de gauche à droite après zalaki na ndeko moko oye azalaki ya mundela bandaki abandaki ko benga ngai na apôtre Adamo pasteur Adamo poto sa nini tokende ko sambela ke pai na ye alors ndeko wana pe Nzambe asalaki faveur akutanaki na ndeko moko boye comme ezalaki Silva ye azalaki na zel koleka biso voilà ozomona wana kuti ezalaki a partir ba 90 donc ye azalaki na zel koleka biso ba 92 ba 93 ba tozokena ba 94 ozomona azali na zel koleka biso akopere na mundele oyo amene ko sunga biso après loko ne salamaki tango akopere na mundele wana ayebisi mundele wana tozwa nde sale tosamela na bandako te esika siko tango bazwaki sale ezalanga pe na kendeki donc tango ouverture salamaki nga pe nazalaki wana mais makambo oyo na concerne ngai te ngali na mele ko encourager bango ke Nzambe aza bien bosalela Nzambe tango suso baza na posa ya mbongo ya sale nga na mele otamu siko pesa bango pe c'est là non parce que to comprendre bien sikana yo olobi outi Kinshasa olaki déjà Nzambe sa tchaki ikanisona kati na yo mais oye ozo sambela olobi ke mais yo makanisi wana ezaki kati na yo te na ndenge nini soki Nzambe déjà atalisaki yo alobi ke non oye pe obandi déjà omikoti déjà na kati yo na ndenge olobi pasteur Adamo okomi kokende tout ça mais ozaki na kati te ndenge alors soki na zongi na makanisi na ngai eza boye avant na kende makambo ya voyage wana d'accord wana ezalaki nde avant d'accord donc deuxième fois tango ozongaki os'implikaki vraiment tango pinda siko na zongi penza na bakomi komona bango mo bakomi komona na banzembo bapere bamone koyemba bakomi komona mnaki tango bazotia pe banzembo bango bazomona nga pe nazoyemba bakomi komona mnaki no changement sikoyo après bakomi ko encourager ngai pe après tokomi kokende koteya pe na bango ozomona toteya pe mwa batebele na zirike wana bozaka yo na ndeko Adamo na ndeko Adamo penza sa moto ndata do tokangamaka na ye après na bakuba ba yokuta biso ba passer Joseph pe ba yokuta biso eza na batebele ba yokuta biso mais oyo penza donc tango tozolo bandaki na début wana donc Mangembo pe tomna okena ndako na ye Jean-Pierre Mangembo
mais ye amipesaki te toza na bato ebele mpe oyo bamipesaki na série wana Adamo azali neti petit na ngai ozomona mais donc nzambe asalaki grâce toponaki kozala ne mingi après donc nzambe asalaki grâce na ngai donc ngai na ye tovolaki après na nsima na yango ya yebisi nga ke nono ekuti nga nalingaki tokende na Ibeto ayebisi nga tokende na biso na Ibeto kobakisa mayele nga abi te nga français lokola na maîtrise te yo maîtrise français bi yo kende ozomona ye akendeki Ibeto nga siko natikalaki kaka na église kaka ndenge wana ye mpe na bawike na bana ekoya tozobondela elongo tozoévangéliser elongo c'est ça ndenge makambo ezalaki. Mais na komona ndenge wana ozoloba siko quand même na nyonso wana bozaki pe na bato o babane ko kamba bino be babane ko mikamba. Alors donc tango sikoyo ndeko yo ayebis asolaki na mundele ke ba luka sal Silva tango sal ezwama ki après na sima nango quelque na sezali ba 3 ans après ou bien ba 2 ans après ayeko bala fille moko boye na Tessin azalaki obligé akende na Tessin siko esika wana nde siko ayeko yebisa ngai kwa yebisaki badamo ayebisi na kuba me asandaki ezali na shote epai na bango ma yebisi ngai abike no yori kitala ngana na nina kende na Tessin siko talaka babino awa donc ko mutu na nazomona oyo azana maturité pour na kotikila musala nazomona te wana bozalaki nana expliquer bien na Jimidor TV ba ebasi wana bozalaki à part yona Adamu nani so azalaki ba misusu moko akenda na Paris moko akenda na Belgique moko après na Kuba kwa ye région de biso bazalaki pe wana Kuba bazalaki na moi connaissance koleka moi abiso ozomona po ye asunga biso mais ceux qui yazaki na connaissance pour na nini pasteur wana akokaki kotikele FT kaloba ke amoni mutaza mature azate ate donc amona ikaka ke pesa ikaka te Kuba et pesa ikaka te Kuba ya préféraki donc amona ke en plus nani José azali na connaissance non likolo ya Kuba oui yanga mona ke na tawana kokaki ko pesa ye responsabilité oui mais akokaki pe na tawana akokaki pe kozwane biso komema biso menzamba permetaki te en plus donc yinani ndeko wana Silva a préféré que abino no écoute ngana José azaka même bien ngape na bino na te ya bien zomona série wana donc so oche José azote ya passer José azote ya azali na passer te évangéliste azote ya Kuba azote ya o sentir que non différence ezali zomona o sentir que non ya za quand même mukolo donc siko après expliquer biso na bien après ouais na sima na yango sikoyo Kuba mne ko pesa na pesa biso ba fermissement amna osunga biso na wa damo amna osunga biso domone ko bonde la pe longo dans sikoyo Josa yesu wa zu relève sikoyo ndeko wana abito kende pa ayebisi nganga binono kimia to kende lukaye na yebisi bango ba Kuba ba damo lokola pe nazali na mo influence moko ya moi ya bien ozomona bandimi donc ba telemelaki te tosangani biso no toke pas évangéliste José no dan Silva pesi ni no requête après na sima ngwa ndimi après na ndenge passer José avec Naziri donc bino nyonso tu wana bovandaki bandeko to bozolanda bovandaki yo Adamo Kuba bino nyonso tu bozaki ensemble bovandaki de 5 ou 6 bomoni que non il faut boluka mutu moko po aza na habilité o aza capable ya kokamba bino yango bokeno luka passer José ndeko wana ki donc net asali akeni apesi biso na maboko passer apesi bino na maboko na ye oui après na sima ngo passer José so ayesi ko na zili siboyo akomi siko kokamba kusala alors ngai sikoyo lokola pe kola sali quand même grâce ba série yango pe na mne ko yeba ke connaissance ezate donc na mne ko zo ba série pa na ye amne ko sunanga penza asunanga pe mbele ozomona nazo ke ndeko zo apata na ba gauche droite za roboti mwana te moi zo ki na ba no azo ke ba oncle ba père ale ki ba ni neta musuna mna olongwa na ke na Lausanne pa oncle nga ba ensemble pa ya pas passer Robinson ozomona na okoma pe pa na ye akotikela nganda ko ba enseignement donc nazo yo kananga ba enseignement donc c'est ça na comment ko intéressé mingi makamanza be pe ko bondela omoni mais kokene musika komona lelo bino nyonso tu o tozomona ke bino nyonso tu bokomi ba pasteur tozomona lelo bino nyonso tu Adamo pasteur Kuba pasteur mais
et ça la mine ndenge mbala moko kaka après bozalaki na passer José na éviter ceux qui n'a pas aucun sous musique parce que au lobby bande ko boli misa au lobby bien que Adama kendaki Beto et Beto ezali école comment école biblique hein que faut expliquer ba ne pas to bika Beto ba webate donc pour na ça la théologie donc ndeko akendaki po asa la théologie mais à part bino na ndeko bozalaki na part Adama mususu pas kendaki sous asa la théologie non mususu akendaki azate mususu akendaki azate ezala passer José donc il allait pour en Afrique il allait pour en Afrique donc quand ayaki mais avant que Adamo qui ne Beto passer José me signer aux hommes donc biso nous surtout comment il a responsabilité là donc ceux qui te l'ont dit bien bande ko ba comprendre bien donc ce total bien na bino nyo sona 5 obozaki wana donc 6 obozaki wana donc pasteur José Azali lokola mentor na bino père spirituel na bino oui bi balobi boyeke ezala Timothée apôtre Paul temta batisa aux hommes mais bazo kotalisa biso famille à Timothée maman à Timothée kamata ki Timothée apesaki na maboko ya Paul leskum da polisi Timothée na Nzambe ozomona ndenge a passer José azwa ki biso ngai na sali 6 ans presque 6 ans na passer José hein ozomona oui 6 ans na passer José biso nyo surtout presque tozali na Ziri to sali 6 ans na passer José na 2000 temps nga na lingina ya awa badamo na bakuba bake na bango mais ngai nde siko nzamba fongola inga porte siko na yana na Ziri awa na la chaux de fond ozomona alors avant na yana la chaux de fond na yaki na ndenge moko te kono na kakaki porte te na yaki na ndenge moko ya bien passer José abondela ki pona ngai ya lobi ko yo moko yebi to na ozana yo awa pona kati ya no na Ziri na zalaki moko ya ba responsable contact pe na bandeko ya Nzambe malamu ndenge na bana ko évangéliser na Ziri na kina okutana na Auguste azalaki na pasteur te na kutana ki na ye na foyer ndenge zemna ozalaka na ndao kende otambola partout pona ko évangéliser na kutana ki na Auguste alors na Auguste pe to bune kozala na ye après na sima na yango temps na komaki awa na la chaux de fond alors to ya kokutana na pasteur na Joël omoni na kipasa toyebana ki déjà moi moke po temps nazo yawe pa ya grand frère na Ziri awa na la chaux de fond na mene ko mona bango ba mene ko évangéliser alors na mene ko sepela na bango na mene ko encourager bango pona koma ki partout sika na bokende soki na moni batu bazo sa na Nzambe na mene ko encourager bango alors to na mene ko encourager bango alors ndenge tozalaki na temps wana donc bon na polo bateki ngala ndekaki bango ya ndekaki ngai mais donc biso nyo to linga Nzambe mes connaissances ezalaki te donc ce to la bien bobandaki ko bozaki pa na zel wala zel ezalaki mes connaissances mais bozana bino na connaissance ezalaki connaissance ezalaki te tant na ye awa après na ye ko mona pe église na spacité pe ezalaki bandeko pe bazalaki kuna bone ko sangana alors ngai lokola Joël amne ko linga na mne ko l'accès mutuka Joël amne linga to sambela na ye Joël siboya azomi mangana Neuchâtel esika Nzambe malamu ya Neuchâtel ezalaki omoni alors na bne ko za suna temps mingi te ya ozala temps suna venir awa ndenge venir pe babandeki musala na bandeko musu bazalaki awa na la chaux de fond mais malgré tout connaissance ya laki te me babandika musala connaissance ezalaki te me babandeka musala erreur ezalaki po oyebi biboye na église ya Antioche bato bakende ko banda yango bazalaki ba disciple me ba welelaki te kuzo ba poste voilà tangu babandaki musala balukaki bato oyo bazalaki na connaissance babengaki bango batongo bayaki après kutu batongo bayaki te balobi batindaki Barnabas omoni Barnabas ayaki atali musala pe na sima nango amonaki yango bien ake koluka Paul tango ake koluka Paul baye na ye na Antioche après bakomi kosala musala alors biso connaissance ezalaki te soki nazoloba connaissance ezalaki te mpo naza moko ya bapilier ya bagene donc na sima tango ozotanga bapasser Robertson tango ozotanga bapasser José biso tozalaki neti na sima na bango donc nga naza mpe moko ya bapionnier oyo nazalaki na sima bavie wana ozomona na sango malamu ozomona ndaki komona nakeno bano ya avenir ezali donc yango wana ya ntango nalongwe na Ziri passer José abiki yo moko moni nde tosali mosala awa kokende kokota bikotela te omona donc yango wana ntango nayaki awa tozoza na Joël tozoza na Vini bango kola sa ye grâce bamona ekolinga ngai mpo bayeba yebi nakeno kola sa ye na grâce nalingaki prière ozomona mpe nazalaki na zele
il y a pour évangéliser. Il y a pour évangéliser. Donc, ils allaient dire parce que quand tu comprends bien, la gender, tu n'as pas été bien. Bino, vous bandez pour évangéliser. Mais vous avez une connaissance. Mais aux hommes, on a été que côté on a yébité bandeko, ceux qui n'ont peut-être pas compris bien, vous avez bien besoin de connaissance. Mais vous avez quand même pour évangéliser. Pour après finir, pour vous saler la bandeko en ami. Pour connaissance c'est ça. Oui, quand Bible lobi na ina yo boy, hein? Oyebi tango Yesu azali ki na ba ye koli na ye. Hein? Atinda ki bango premier tour. Ba kende ko évangéliser. Hein? Mais Bible lobi ke na suka ndeto yeko comprendre que mayel na bango ezali na okangama ba na comprendre ba écriture te ozolanda ba kei ba bikisi ba beni ba zongi pe ba lobi Yesu hein ba koka ba telemi sango malamu to te nenga otinda ki biso Yesu alobi ça va premier ate na yoki azui bango a former bango lisusu na sima nango atindi bango lisusu tango atindi bango lisusu wana so atinda ki septembre liboso atinda ki 12 na sima nango ekotinda septembre tango baye kozonga septembre wana bio na milimo mabeto sibiso te bo sepela te po milimo mabeto sibino mais bo sepela po papa akomi ba kombo na bino na livre ya vie mais yoka Jida pe asepela ki ya zala ki wana mais oyebi so la Jida voilà zolanda alors tala sikoyo na septembre wana kobosa na te hein bible lobi na biso boye komaki na tango moko boye ba susu bakimaki batifela ika 12 ozolanda alors biso pe ezalaki kaka ndenge moko tango mwa zele zwi biso tango nzamba tindi tango tozokende na zelo wana tozokende Yesu aza bien tozotémoigner Yesu aza bien bapesi biso bakombo ya bapaster bamisusu batikala na premier tour wana basalela l'église na premier tour wana alors biso pe na biso pe tose retrouver ga wana ti donc ce que l'on dit bien bandeko donc na premier tour on attend bandeko ba moni zel wana tant ba bengi bino ba passer bo lati bala moko to lati ka ko sepeli na mo bala oui ba mususu ezali na deuxième tour ba mususu na la premier tour mais na premier tour wana passer na kati na premier tour lo bitango batona ba kendaki koteya tango ba zongaki Yesu formaki bango lisusu formaki bango lisusu mais c'est comme bino na premier tour wana besoin ka formation rien to zo ka formation ko kika ndimwa to kika ndimwa na premier tour na premier tour wana mais sikoyo na premier tour on a connaissance ya laika kate ezalaki kaka te ezalaki risque kutu nzamba ayokela biso mawa Dans notre vie, nous avons parfois des choses qui nous sont données par la grâce des dieux et non par nos mérites. Car nous sommes comme un arbre planté plein d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison et son feuillage ne se flétrit point. Les gens du monde, ce qu'ils font fait sembler marcher, mais regardez comment la fin de cela peut être tragique. Mais pour les croyants, ça peut traîner pour pouvoir marcher, mais quand cela arrive, il n'y a pas de fin pour cela. Prenons un hypocrite
Son souhait n'est pas de vivre mal. Il veut être juste, mais parfois les péchés sont donc plus forts que lui. Alors qu'un vrai chrétien, ce n'est pas son effort. Il y a une espèce d'automatisme qui le fait vivre ainsi. La victoire est donnée à ceux-là qui sont fils de Dieu. La victoire est donnée à ceux-là qui sont fils de Dieu. Si tu es en lui et que tu veux quelque chose, n'hésite pas, car l'Éternel te soutiendra. Les prophètes disaient, je préfère voir un raté qu'un peureux se décourageant avant même d'essayer.